Timbilocos. Timbilocos. Yvette Okapi. Ozo mela pema penza. Bakangyo singana kingo tona makolo. Ozo kembe. Owe yandengini. Natala ki live. Na shemokonzi. Na yoki. Karini penza bimisi na munokona ye. Lokolo nkusu. Na ebite soka bimisa kia nani. Maloba ki lokolo nkusu. Karini akobanga. Akobanga te kasa akobangisa. 998 makambu eza wapi. Bien sûr, de wano ya kinango. Lukuta na lukuta. Me 998 eza wapi. Tim, pomi benga tim. Tim ango eza wapi. E studio mama ngebi, osali, po yambaba menuar, eza wapi. Omoni kiloa, eske, mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na ba randonet. Bote, batoyo, balingaka, ranto, naba oyo, balingaka, randote. Bote, ba jeune garçon, naba jeune fille. Bote, banamike, naba bébé. Bote, ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Est-ce que Ofutaki, garçon Silim, salaire negitok, tondengeni. Est-ce que bato ba devsaki oba matos, ofutaki mbonga matos, tondengeni. Alors, ba pekisi o koto kenogo yamba, men noir, ezagi place na ote, bazo futso chere, likamunin. Ozo zelaba news, po yako loba, ubenin. Bisika kuzwa bilokos ezate. Likamuni niko, Yvette Okapi, mama terrain. Terrain oba kutonga na 2050. Tala, bato basombi ba terrain kote kuna. Yomo kuzo mwona, baosa bilanga. Banda kosala bilanga. Po 998, makambo za nango, ezakaka kukuna bi teku teku. Epinar. Bite kuteku. Kaka na première semaine ekoli. Na deuxième semaine babuki. Kobanga note. Na 2 mois. Nona 1 mois. Bakoko buka bilanga 2 fois. Oyepe na zandwe tekami. Ha? Ozana bote wanani. Bote bamvunji. Bamvunji. Basala gani. Basala gamo mbongo kuna. Ndengu manate. Ah, antukana ndengi bo kumi sara bambunja nguwa. Weba ke bambunja ngu, babota mepekaka na Afriki. Babota magina endite, bauta na peyi voisin. Majorite boza na bangwana, bauta na Uganda. Na Uganda, bambunji bakuma ba Ugande. Mebo, tolo bela wanate, tolo bela yo. Mama, nani, Timbilocos, tala. Kolobaga note ke o Karina sala erreur atumbula muto bavana nai Karina tumbula kiote numero 1 numero 2 yonde muto kanga di kofi bandakala ozako luka moya ko bimela menzelo bimeli en tout cas otala kite ah en tout cas fozong ekole zonga soki ba pastel ki diamine bazonga. Bien sûr, ça va tricher. Mais yo po gozonga, ozo tricher. Toko tinde lo ba livre, a partir la poto. Tango monsou na syllabis, o mona biente. Ma kopie salama biente. Toko tinde lo ba livre. A toko tina google lo goyoka, toko tinde lo ba mega. Zonga, parce que osali ridicule yo. Ozo continue ko sala ridicule na Timbilocos na yoana. Na bino ba oyu, ba tubo kende kuna na Timbilocos. Na bino ba chinois revolte.
bomonde bozokemba kuna ube boke kutenan bozokelingana ermo boyena shemokonji ermo bokei pa e bazozo mususu ndengmanate na yebi kote bozokende kote bazo konsole bino muke kote mida na yebi bozo sala kaka neti bwali tim bilokos mekuna eloko ezate tangu kaka bako lasheye po yokanga ikuna iveto kapi tangu bako lasheyo na mida okozwa ku parseke mida atatu na lobite mida azana sikse azana impact azana puissance na minute na poto peti na Congo alor yesi koyo asala kaneta benga kayo fo mama YouTube asala kaneti ube azo sala apuye yo mewana baje tangu mida koloba kaka timbi lokos akubengo nenga na zoloba timbi lokos yesi koyo akuloboka ka mama nkusute keba kukomisa makolono tu na bankusu tangu akuloba kaka bongo yeba olimwe olimwe yosa basaratola te basaratola bango bazali saratola za muta karini donc saratola abima ayapa ya keni piana sala ye team petagone po finga karini saratola aboya babandi ana ngwana tem ken azo tinda ye azo bandela kumba karini saratola azo betango kara donc avant ya ayala deja fanatique na malobate ya solo penza ya karini et puis ayebi musala a plus karina puyaye alors ye ataba baluki liye na 50 personnes ayebi njela kendaka parce que na liboso na ye ayebi karini ayebi ngwende karina vandaka ye moka lobango alobaki yango na badini msuste karini na ngwende na ye yo oye atikela kibino mwaki sasa tangwa ke vanda na France Mexico ya kangi ngwende na ilisusu bien sûr atika ngwende te saratola mtalo bango alors makambu na ye yo timbi lokos zwaka ngo serie oza deja na ba simbiote bazo kumisa yo metala ndengo za wana omeli pema a timbi lokos yo usala nini na mukilo ukangiza foto na president eliko lobaboy olinga ko lakisa biso president yebio so balobi na president Yvette Kalombo ah na yebie ba yebio na president mais janvier azolingisa yo ozolu la janvier azolingote 998 ah pourquoi pour lobaki na yote na zana di makambo na bimisi mibale bato balinga ba comprendre balinga ba bon lokola ya 10 aninga bimisango malembe malembe abimisa ki mibale na rapide fwa bimisa moko apres lisusu pwa pia kabiso bilengi siko tika alobela makambo susu me yo olobio zana 1000 obimisi kaka mibale etika li 998 Kel bilobela, na mwona batwa bilobela, memi Carmen Odia Lobaka, koleka ba chaku, ba peroke, koganga lokola mbua, na kukusale erero yo salate. Yo zala lipasa, ya Karini, yo zala amida France, me Carmen Odia, azala lipasa, tina la samba, ma kukusale erero yo salite. Ha, timbilokosu. Eza mawe. Kanisa bien so. Yo zane loko kusala te. E loko kusala. Yo fuzala. Mwasi alibala. Ovan nandaku. Da mwasi alibala ya mutumoko. Avwa jaga mingi. Amona nanganete. Po soka zano pembeni. Arubo ya yukaka. Po. Oko ya obimana voisin. Oko bimana bayer. Oko bimana memi na mwana ina. Oyo kuta ba mega kusakana te.
ba oya ba mega buta legi mona ina oya teka ka ba neti docteur ki tingi tingi neti ex ya nanyo ya Rafin Tumba. Voilà. Docteur Yeyo, docteur qui finit. Docteur va dire yo gagné du nayo, na makambo yo moro yeyo, expliquer du comment. Est-ce que ma produit aussi ka tes arapenza vrai za originaux? Ouais, bana photo mbote la bino mingi, bana photo docteur qui finit yeyo ala. Tatanga ke a gagné du na so. Donc deux fois Non, non, mais par rapport aux solutions, c'est pas qui c'est qui c'est mieux. Vous avez tiré les bolons à défaut. Donc, c'est pas. Vous tirez les bolons à défaut. Tirez les bolons à défaut. Donc, vous avez tiré les bolons à défaut. Voilà. Merci beaucoup. Alors, donc, au gros bima, na mutuloko la exact Rakin Farafin Tumba. Alors, il y a au bon moulibala. Il y a un Yo 900 makambo zanango, o lobaki osalaki erreur, timbilokos. Mais bon, so inga papa robo na ye, na ye kaka, pona, bon, en bref, pona kotumbula yo, te fona loba pona yo, parce que yo moko, o lobaki ozana mil makam. Tango lobaki bongo, nga na zananga robo, na salaki mil na yo, fois mil. Alors, yo moko bakisa, wano ebiango bien, challenge na pesio, 1000 fois 1000, obakisiba zero wana. Ngape na prepara ika abongo, sirtu ngape, soki na lamuki, na lubaga mbangu. Ordinateur nanga, esala kapeba video, mbangu. Donc, na mwede 60 minutes, na kukusala 4 video. Ozo komplande, oyo yo, 4 video, ekozo jorne mobimba. Nga ekozwanga moins de 60 minutes, donc moins de 1 heure de temps. Ndenge na sali boye, na ko ekokota, na ke nanga kotambula. Yango mo ezo bima, moso ebimi na 8 heures, moso ebimi na 10 heures, me nga na zate. Nga tango moso na zana nga na Tchécoslovaki, me ordinateur ezo sala, yango moko ezo bimisaka yo. Yo, yo na yo. Koka nzate nga na ovandela yo, ndenge ovandela ka Karine, no. Ngana kovande lote, ngana vanda kate, ngana salaka, na sali, na silisi, na chiki na ordinateur. Mutu moko tazawana, ordinateur ya omo yeko jere na YouTube. Soki na lobi, oye bimana 7 heures, bimina 7 heures. Mususa bimana 12 heures, e bimina 12 heures. Mususa bimana 17 heures, e bimina 17 heures. Mengana 17 heures na zate, na 12 heures pe na zate. Pono komprende makambu na zoloba, pota muso ko komprende te. 2020, na 2020, na février, na le 24, ou le 24 février, na Belgique, na Verviers, na mboka mama Charlotte, ba opéra kinga, ba image pesala ki. Mais tala bien, nga na zan hôpital, na anesthésie, mais nga na zan sous internet, YouTube zo sala. Kolobate mari de nuit. Koloba pete na koma kami baleto misato. Bon, wana kokoloba. Me imagine, le 24, banana kota kopital, soki le 22. Le 22, ba video ezo salam agaka. Le 23, ezo salam agaka. Le 24, ezo salam. Le 25, ezo salam. Menaza toujou no pital, nambet hôpital. Po komprane mouke. Donc, la kisi, Tango yo prepare le Karine Mokonzi 1000. Sala penza fois 1000. O nga na koko sale la yo. Donc la kisi, yo ko vanda li boson ordinateur. O vandi yo anana garçon silim. Me nga na ko vanda na McDo, na zo beta billar, ordinateur a zo sala na place nanga. Bien sûr, o mo nanga yi, eza normal. Me nga na za pa mousousou. Ou bien na za nanga, Pene pene ba mama Charlotte. Encore na bala bala. Ya mama Charlotte. Soko kiti wana mwa kwen wana. O kati si. Boulanger moko wa salaka wana mama wana ebeli. Te. Ba baguette wa salaka. Somo. Bongo sikoyo. Ba jambon, ba sosiso, ba tekaka. Ah. Te. Eza somo. Bon. Na tigi o tiga malamu. Ciao.
Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba, hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis un combat, vraiment. Je suis un boss. J'ai fait qui a ma boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba, hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, on a parlé de la Combat, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond, qui a posé la solution JPK à Mata, à Ebos, et Bos, et à Nia, à Mendanger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Il y a Bos Nabiso JPK à Ma, nous sommes là. Babos Bazali. Jipekiama, le boss des boss. Je pense d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss Jipekiama, on a un rosa qui saute. Donc, on a un collègue qui a été sana, je pense à mon boss Jipekiama, boss des boss. Bon tébélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss. Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis un peu à combat, comme on laisse vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond, qui a posé la solution Jipekiama, à Ebos, et Bos, et à Nia, à Mendanger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Il y a boss Nabiso Jipekiama, nous sommes là. Babos Bazali. Jipekiama, le boss des boss. Je pense d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss Jipekiama, on a un rosa qui saute. Donc, on a un collègue qui a été sana, je pense à mon boss Jipekiama, boss des boss.